Ukutalola na Nzambe petete
Chamala. Il faut savoir Chamala apambo na mutu moko ao. Apambo mingi batu ya barubu. Les essence c'est ça ina fera mona ye. Papa na ngai pambo la biso. Parce que bao ba yebi ke bato batambo na na pambo li bango yeyo.
eza na maboko wana atotele bilaka opamoleli biso bana eza na offrande mpona oyo aifoka kopesi opesi te etali yo voilà tala na mafuta halleluya merci papa na biso ata awa kaka moke merci beaucoup yaya nomona biloko wana oyo ifo banyata yango ntango ezonyata bazonyata bandoto ya mabe bazonyata kizibu bazonyata kobola bazonyata nomo azamba lola merci mosali yozo comprendre oui yozo comprendre yazise ya béton voilà come on tuna boni mani yeweka abagari bagaba abeton mashala fika Sokina sengi bongo, Masia agopesa ngai. Sokina sengi bala, Masia agopesa. Nayata na sengi mwana, Masia agopesa ngai. Talantina ngana yembela kama Masia na Yesuwe. Desidesu, Ibulugada familia, Ibulugada familia, na gato mutuya kula kuishi. Zambi wa desidesu.
La prophétie. Israël awani, mwamyo alisi unini zambi. Batuna shababena, batuna Sababu bananga zambi wate Kabuluna shabubanda, satana na shaye ya mupweka zambi wate Wanya uzambe, uwe wani ungamwanga kubabenda zambi wate Alikezi mufunda papa mumana kufunda zambi wate zambi wate zambi wakatunanga zambi wate watendelele kutunanga zambi wate zambi wate tuimba kinanga janzambi zambi wate tuimba kinanga janzambi zambi watinanga watinanga waniwe watinanga waniwe Maboko makasi, beta maboko. C'est pourquoi à ma qualité, c'est pourquoi lobby à ma qualité de directeur, je dois m'imposer pour que Bayembi Nyonso photo ya avant. Je vais mener bien. On me dit que Simananga di Kambweza. Je dois m'imposer lobby au Ligo Yemba 12h, 13h. On n'a pas mon parole, non, c'est pas Yébeli Zambé. On n'a pas mon papa. L'invité est déjà pour la dimanche. Ozoya. Oya n'a pas la biso. Asepeli makasi ne moyi. Tokitimi tu na biso. Kakane to telemi. Seigneur notre Dieu tout-puissant, redoutable. Au une question pour la délivrance. Délivrance et Sengeli était yama chaque jour, mes bien-aimés. Pour la les autres, parce que Satana a un vivant, surtout qu'on le met bien. Chaque jour, à son kanga. Chaque jour, à s'aller emprisonné, surtout qu'on le met bien. Ce qui moussala ya kokangola et kosale bate bato ebele bako vivre destin na bangote soto ko koloba mela bien ebele bako tikala na loyembo ya koloba ke toyoka ka nzamba salaka nzamba sungaka mais nzambo salaka wana tozomona ete pona nini parce que Satana akangi bomo na bango. Diable koki ko kanga bomo ina mutu me bien aimé. Soki okoke bate. Bomo ina yo mobimba. Cela veut dire que mukolozo kende pa ina nzambe. Ozo kende lokola cede ou ezali vierge. Alléluia. Amen. Bazota la ke na destinée il fallait somba le pain. Il fallait somba mituka. Il fallait somba ba concession. Il fallait voyager bamboka songolo pakal. Mais tout le monde a salé le côté. Pour Nanine, parce que mon lili est kangi. La soeur sabino que mon lili est kangaka.
C'est pourquoi les lots, le kola ensemble na bomoi à permettre biso que tous à la bisikoyo. Nazo sukisama que baye nzambe baye molili eza le kanga ki libala na yo. Nzamba zo délivrer ya molelo na bato. Eza la bakanga ki finance na yo, kolo zo délivrer finance. Eza la bakanga ki santé na yo, kolo zo délivrer santé na yo. Eza la bakanga ki élévation na yo, kolo na zo teya azo délivrer santé na yo. Alléluia. Nazo simba deuxième partie o ezali âme de l'homme. Âme ezani na kolinga na tanga yango ndenge tasalaki moi recherche bouquet. L'âme c'est oh là là, nazomona bien, nazomona. Oh oui, c'est les parties immatérielles de l'être et principe vital. Nazo répéter, c'est les parties immatérielles de l'être et principe vital. L'âme, c'est le siège des émotions, des sentiments et des consciences. Amen. Nazo kotasko na lingala, basolo bake âme ezali partie ou ezali invisible na kati na mutu. Et partie wana yango nde epesaka mwa vitalité oyo tomonaka. Et deuxième état basolo bake âme ezali siège ya ba sentiment, ya ba émotion, voire même la conscience, surtout quand on le met bien. Cela veut dire que conscience ya mutu et fanda kana âme na ye, surtout quand on le met bien. Et fanda kana âme na ye. C'est pourquoi comme on a que même ata okokina kokosa mutu mususu, mais okokosa âme na yote. Surtout quand on le met bien. Bonani, natango yozo kosa wana ozo kosa mutu mususu amezo yebisa yoke ozo kosa. Est-ce que tozo landa bien? Et kosenga teke mutu mususu ayebisa yo yozo kosa me amezo yebisa yoke ozali kokosa. Tozana batulelo bango âme ezali susu ko exister. Alléluia. Amen. Conscience, moi soni wana ya ko se reprocher ndenge omona ke pa batu mususu et pas inaye ezalaka lisusu. Ezalaka lisusu te ponani parce que âme ezali lisusu ko salate. Soki ya lobby oyo abimisi loko la vérité ezalaka bonjour na bonsoir. Les restes mensonge na mensonge parce que âme a déjà étouffé, soit tes alliés bloqués, soit tes alliés volés, moyen à travailler le coup la moto exact. Est-ce que tout ça l'entend bien? Il a pas d'ensemble total sabsoboy. Na kati ya moto pour na comment na ndenge to telemia. Moto azali composé na biteni misato wezo sala ke babenga ke moto azali awa eteni ya liboso ezali corps oyo tozomona enveloppe soki moto oyo ezali ko permettre biso na ko distinguer ke wazali moto songolo wazali moto paka. Eteni ya mibale c'est l'esprit de l'homme soto ko lo bamena bien. L'esprit de l'homme n'a âme est différent. Esprit de l'homme, d'esprit, l'homme intérieur n'existe pas. C'est ainsi que Bako compare sa combo. Ni ennemi balé à moutou ezali l'esprit de l'homme. Natango moutou kouf. Soko zali mwana na nzambe na bomori.
esprit na yonzo te kopola mais esprit et kokende ko se reposer kozela jugement ou konokolo esprit Christ akoya. Alléluia. Esprit de ya Satan. Bonani diable tango soya kobundisa mutu. Satana yaka kobundisa nzoto yote. Mikuwa te misunite soto kokolo bamena bien. Oyo ezali kaka okabola bakona yediwa. Akei kokanga am ya mwana na ye. Wazalaki na ye kaka ye boko. Bible solo banini mwana peli makasi. Tolo bake ba parti nyonso ya corps ekufi ndenge babengaka koma. Eloko etikala kaka na mwana ezalaki nini ndenge batangeli biso. Ezalaki respiration. Mwana azopema me kotombola loboko ezate. Koningana ezate. Kosala boy ezate. Alléluia. Amen. Mbala moko mama atombokaki. Atuni mutu na nzamba lubi. Musali na nzamba. Ngana yoli kaboni. Na yambi yo awo. Na pesio mai na ngana pesio lipa. Mais oyo ekome nini boy atale ngana fanda na mwana na ngai bandaka. Natikala komona boyete. Mwana tikali na koma etikali kaka respiration. Bande ko balingami mama azalaki kotala kaka wezalaki na nzoto oyo azalaki komona. Mais ce qui s'est passé sur le plan spirituel maman yebaki te. Soto koko lo bamena bien. So wezalaki biso lelo mele tome maye tokende na ye pa munganga. Tokende na ye boy. Munganga microscope na ye ekomona microbe mais ekomona milimo te. Amen. Alléluia. Amen. Ezala makambo mususu. Sur le plan physique, ezala solution à ta côté. Amen. C'est la solution na likambwa. Il faut que kolo na lola atele masal. Neti likambo na yo, il faut nzambe na lola atele masal. Mutu na mokili azala solution ko pesa yote. Ezala ta famille, bazala solution ko pesa yote. Zambe a ko se glorifier na problème na yo. C'est ainsi que Élie dans dengue ya spiritualité atala le bino. Eza komate. Il a vite compris que Satana yibakinde ame ya mwana. Soto kokolo babela bien. Ba yibakinde ame. Bakenako. L'air ame keyi. Sikoyo mutuatikali poso. Akoti koma. C'était ça. Il est allé à l'hôpital. Nakoluka docteur ami bambi epa ya mwana 3 fois amoni eloko moko ezali kosalema te ndafukami ayebisi nzambe parce que lui était prophète soto kokoloba mela bien. Il avait bien compris ce qui s'est passé. Nzambe atalisi que problème ezali awo ezaki ame ya mwana oyo ezali susu te basi bayibi yango nde eli afukami ayebisi nzambe na ngai okoko sala boyete mwasi oyo ayambinga na moboto nazo bondela yo lobali loba ame na ye ezonga kati na ye soto koko loba mena bien bato oyo nyonso molili ekangaki ame eyibaki ame soko ozali awa na pokwa lelo kaka ndenge nazoloba awa zamba zongisela yo ame na yo zamba zongisela na yo bomoto na yo oyo nyonso bayibaki kolo zongisela oya bible ezolobaki na priere wana nzambe oyo ayebaki bisika ame ya mwana nezalaki nzambe azwi ame ya mwana azongisaka te mbala moko mwana atelemaka te eli asimbi mwana na loboko nde ake na ye ti alakisi mwana na yo nali mutu moko abetela yesu. Bien-aimé, corps et corps. Mais l'esprit, esprit a monté pour faire.
Mutu azana capacité ya ko détruire âme. Ezali Satana te. Satana koko yiba. Satana koko kenda bloqué. Mais azana capacité te ya ko faire disparaître yango. Soto koko lo mamela bien. Tangeli bino yango na Matthieu chapitre 10. Est-ce que tous l'entendez bien? Amen. Kolo zoye bisa ba disciple lobi bobanga te oyo azali koboma nzoto. Ako koboma nzoto. Mais azana capacité à détruire âme te. Amen. Pe azana décision likolo na âme te ekota na lifelo ou bien kende na lon azana décision à te. Mutu azana décision wa ezali nzambe na bango. C'est ainsi que bokomona l'air bazali ko bometienne bazo bamba mabanga bazo beta banzete. Mais Étienne zamba fongoli misu oyo bango bazalaki komona eza oyo Étienne azala komona te. Sur le plan physique ba détruire babomi, mais sur le plan spirituel Étienne azol baké nazomona lole fungwani lole fungwa mele mutu moko azolo baké lole fungwa mele mutu moko baya bakanisa kike bakosilisa yo basala kifo kaleki. Amen. Lobamela bien. Amen. Mutu oyo akosilisa yo azate tunangani na yebisa yo. Amen. Ezala taliwa ya batu yoko kende te. Amen. Yoko kende kaka mukolo nzambe na lola ko signer. Sobo lobi amene nzamba sala yango. Accident ya batu yo zakuna te. Crise ya batu yo zakuna te. Ya yo il faut zambe na lola signer. Nini Etienne azomo na nkolo afandi na lola baanji bazo pina bazo sepela. Kolo c'est ne loko yaki ko pousser yo so mona mutu bazo finga ye bazo beta ye azomba kolo kotangela bango basumute. Pona nini ayebaki ke il faut ba pousser na iboye pote na fande longo na nzambe na kai. Ah nazo kamena bilote. Seigneur bazo sala. Alléluia. Et salema de façon que gloire oyo ngana zo mona bango bazo mona te. Na vivre yango libela na libela. Nobela nga mena bien. Oyebi banano yo bayuda bakanisa kike na koboma Yesu bazo silisa histoire na ye. Bayebi saka badis bakangaka Pierre balobi Pierre mais to yebi sibino bote évangile na binoa. Mais bote yo mwa ata na kombo ya Abraham na Moïse. Mais botanga kombo wana te. Tozo linga koyoka kombo wana te. Kombo na Yesu bakanisa kike na force na bango. Kombo na Yesu ko disparaître. Babomi Yesu lelo. Lelo alali na nkombo. Lobi kuna alali na nkombo. Babele lobi na mela Abraham. Na mela ba Jonas. Na mela ba Adam. Na ba nyonso. Yo pe na zo mela yo. Troisième jour mabele ko kakite. Lobela nga mena bien. Mutoyo babeta ki ba sete sur la croix. Mutoyo balatisa ki ekoti ya nzube na mutu. Alléluia. Azombi maloko na mutoyo akufakite. Soto kokoro bamena bien. Est-ce que bana na Yesu bazali abapete na ye maboko makasi? Alléluia. Le problème c'était quoi? Babomaki nzoto na ye. Mais bazalaki na pouvoir tel likolo ya âme. Ndenge nazo yebisa yo boy. Babundisi nzoto na yo. Ba détruire nde makambo mususu. Mais âme na yo eza na kati ya loboko na nzambe na bomo. Soko lobi amena bien. O vivre bikamo kobanda kana butu ya lelo. Alléluia. Maman moko basali erreur. Bien aimé nazo yebisa yo boy. Na komi déjà na suka message na ngai. Balobaka ke na mokili on va le faire quand il est chaud. Marie oyo ya Marie de Magdala. Un jour lokola yazala kindumba.
réputation na Yezalaki partout baebiki ondumba penza ya bosoto. C'était difficile à s'approcher bébé na Yesu. Surtout quand on va bien. Alina qui peut écarter totalement le protocole yo zandumba moi yo yawa. Mais un jour ayoki que Yesu azana ndako ya Simon le lépreux. Alors occasion favorable pour nanga. Alléluia. Azu parfait ya talo makasi. Et les raisons comme un parfum. Atala lo bisoki na fongoli yango. Na ko risquer na sopi muke na tikali na msusu. Te tazo buka azu bute ya buka kate. Akoti. Papa abandi ko sopa na makolo na Yesu. Les raisons sopa Pierre Kolonda kwa fandi azol benya. Je regrette d'avoir invité cet homme. Soki mutoyo azalaka. Mon prophète, l'homme de Dieu. Mais la coca koningate que moi sur je regrette vraiment à regretter. Kolo mon akate kolo mon imba. Amen. Makambo nyos wezo lekedai. Kokanisa te ke nzambala. Aloba mena makaswala. Alléluia. Signaler voisin Zambé na nazomo na makambo nyos. Yebisa ke kolo azomo na makambo nyos kozo sala. Ezale likambo ko leka ina persini boso na Zambé te soko ko ba mena bien. Kolo pa mono bien aimé. Yesu yebisa le Simon depuis na koti na ndako na yo. Ezala ta makolo pamba opakisa. Ata mayoyo opesingate. J'ai beaucoup ata ya bolingo au salaire matin. Mais moi soyo depuis nga na sana kati ya ndako na yo. Suki na ye ya mutu ezala ka fierté ya mwasi. Azopambisa makolo. Azu parfait ya otuya azopambisa. Simon azoyebisa. Bisika nyonso bakote évangile nanga bako témoigner comme ya mama wa mama mena makasi wana. Alléluia. Mais devant les hommes la femme représentait quoi? Pite ndenge bato bazo qualifier tunangani na ebisa zamba zo surprendre ba. Alléluia. Ba mama moko olie ba profiter tango Yesu azalaka wana. Bango ba bité biso tozozela lokola bakundi ye. Po ba mona kindenge ba sete betami e koti azu ba mbutu ba lobi papa atandenga lo baki akobika. Niveau yo ate. En tout cas to dimia mote. Da ba Pierre ba kimi ba tudos pake. Ba mama ba lobi problème ezate. Baké na ville na Gombe, basombi ba parfum ba aromate moko soki combien de cartons. Alléluia. Oh, tozo kende to ambomenko ko na Yesu. Inde bakumi na Lilith. Oh, ni papa, bonjour. Batuni ba moni note to ye to so pa parfum solo na ye lomba te ba lobi mais. Bon pona nini boso luka, muto azali vivant parmi les morts. Alléluia. Que Yesu asala nkunda te. Le tombeau est vide. La zone est. Bisika machaki bomo ngonda yo, le tombeau est vide. Bisika machaki bomo ina yo, tombeau est vide. Bisika machaki sante na yo, tombeau est vide. Bisika mabaki ame na yo, tombeau est vide. On dit yango beteli Yesu. Alléluia. Muto ya salaki na cimetière ya yebisi bango. Kende yebisa ba disciple na ye. Ndenga yebisa ki bango. Balanda na Galilée. Bakende kukuta. L'air Thomas solo balobo. Thomas le bino na kondi mate. Est-ce que ça yo ana dimite kolo lobi. Lokolo zondi mate. Cha loboko. Amen. Amoni bisika c'était kotaki. Amen. Amoni ba cicatrice ya ligne. Souka na moi lobi mon Seigneur et mon Dieu. Nazo ebisa yo boy. Ata bandimi yo lelo te. Avant moi oyo ici. Na lobi moi eso ya te. Avant moi oyo ici là. Alléluia.
prouver na batuke il existe il est vivant. Alléluia. Kolo aningisa mabele. Amen. Ndelo kona zoe bisayo. Eli yo abele la kike ame ya mutu songa kati na ye. Bible solo bake il était un homme comme nous. Pourquoi pas ça na Zambé nyoso? Amen. Azaki na makolo mibale. Amen. Na maboko mibale na miso tout ça na. Est-ce que tu as bien? Abele la ka ame ezonga kati na mwana. Lelo na zoe bisayo. Bozina yo. Obayiba kola zozongisa. Soki okomaki kolota bandoto kaka ya bato bakufa ya ozokende cimetière lelo tango lazo sambela abu likambo ya komona bakufa ezosila na kombo Zamboyo eli abelelaka kweta zongisa âme. Bible lobi il est le même hier aujourd'hui éternel. Il est parmi nous. Yoka Samba pambola yo Kolo pambola Yoka lisusu des emenekete Bien-aimé Bible solo baboy Lolo